Maman bazana ndako papa bazana ndako ese mabali osonga bien ndongo lobaki na mabali bakima bato nyonso osonga kozonga bien eza esenga kokuta nteke mobali mpo aza kofre bokutani 4 jours 5 jours nde bolingani te. Or moment yango oyo mwasi fandisa mobali banda koyebisa ye tozalaka na ngai na yo ana ndako lokola konfirme ekangi biso eske nini nasali oyo mabe oyo okimaka ndako ndako ya noki te nde mobali akobimisa monoko bate mama soki naboyaka tanto mpo na langage no ezalaka mabe biloko wana bato ebele bayebi te eza lelo kosangana te osepelaka nakomi fier te eya na mwasi mosusu soki aza na mobali alinga kotya propre te bandela moki na ntongo kosolola na kosolola kosala misala esili. Or mwasi nga namona mwasi ya soso kota sukolaka te mais soki otalika mwasi ya soso ndenge aleki osantiki auti kotya beauté. Voilà, c'est un plaisir énorme d'être encore une fois de plus devant vous aujourd'hui. Merci pour la fidélité, vous en aurez toujours envers nous. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Mams Télévision. En tout cas, vous ratez et le roté, vous avez vraiment l'actualité de toutes les choses, toutes les actualités possibles. Hein. Mais avant tout, je dirais merci beaucoup à Sam, Oazo Assimi, réalisation émission Oyo. Merci beaucoup à Ninel Massembo, Maman CC depuis Paris. Amiens, j'allais dire merci à Lisa Massembo, Maman, il y a triple Bambo Tebele. Justine Tchala, Bambo Te, pourquoi pas dire encore merci beaucoup à Fashion Miguel qui nous assiste aujourd'hui. Alors, on parle ce soir, oui, j'ai dit c'est aujourd'hui avec Pasteur John et peut-être, j'allais dire, la question d'actualité est vraiment ébellée. Nous parlons du coronavirus, nous parlons de l'actualité des Kanambo Cannabiso, et les Kanambo qui m'avaient en tant que Aza motivateur, Aza encadrant des jeunes, Aza encadré à Batubela Pestra Conseil. Voilà pourquoi nous avons voulu te yambaye le pour notre bête Masolo Kandenge Zalara. Bonjour, Pasteur John. Bonjour mon frère, qui te commence. Bonne santé. Base, qu'on a Simbarati. Kinshasa, monde confinement, ça va? Ce qui est bien, na bao bazo. Na biso nyonso quoi. Mais combattre ma couronne ngo eza bakana baka. Donc na biso autrement dit loi est quoi toujours sepela. Mais modèle on appliquer les lois. Écoute biso na ba faux pas. Ba difficulté zo concorder te tondima ko to sandinga réglemeza. On a souffrir. Oui, toujours ton a souci biso tout aux maladies. Mais difficulté peso bundisa biso oya kopesa ke to banga pe corona te so comprendre nga shima yango moni na tout faut ko mélanger to na période moko na deuxième comment na ville Kinshasa wa na yebi penza te nga na koko ndoluka te na mona wapi mtakufa na corona te mais eza lo moko ti partout ba pesi ordre ba piste donc totosa mais totala ka panti ya ndeko makamna lo ba na tout so comprendre nga de comprendre donc moni Betarata tour na quartier, quota, t'as la mode de vie à battre. Pour ressentir place, il faut payer ses valeurs. Yamoko, l'histoire c'est ça rebêtaté, tous souffrir. Il y en a comme nous talons limité. Au but ça plus que corona, mais qui me la wapi. On est sur une vie, on a su que ça kaka corona ça. Surtout les talibans n'ont pas ce bon respect. Que place ça penabo keba, beaucoup n'a jeté. Et ben n'était pas kuna makamna bango c'est un peu modernisé carte simbi wapi wapi mais awa ukena carte wapi ato na mbongo na wenze partout est-ce que mbongo otika corona otika na mbongo ngakuti l'accent ata $10 à corona na ko sukura pe maboko te na ko sango pe na bien ngambe oh na boni mo $10 à corona na tika makeni ngakuti l'accent ata soso à corona que soso ça na corona au mona na ko liela oye na ta soto chena moto te ngana tika soso kufa ko tala na nanza na ko lele ko leka mutu Tibutu, le roi matanga noko. Yo. Ça c'est corona. 22 points. Na kunde na corona yo. Ça na wana ngomba corona poto tiela ngai na bateau. Na ko freté yawo. Total na corona na tala. Merci beaucoup Pasteur John. Balobi ke non batu bakufa na corona zaka bata mbongo bata passe nye bakufa te bapafa bakufa na corona te. Te babola bakufa pe mais la plupart batu mingi babanga liyo bata mbongo. Babola babanga liote remarquez même na famille muto azaka pia kamakasi mari kamaka c'est na kokufa nanga kaka ya fili bakufa sala nini ngape na kenanga ba pia kele basenga liwa pourquoi difficulté leki et puis na ba chaque fois période oyo ya période mukana mitole la corona misu ba bonga on a biso offrir pour comprendre après ba confinement aussi li au moins tant bino bazana kidi ba biso tozui to bongi na vie tout eyaka et ça la rechute na monter mon boy na te so comprendre siko zala souple. Si on a vu que la stationné, tu as yoka sans bouger. Luka information pour timber en frère mon ami sur bon comprendre que yo. Li solo oyo oyoki na matoi na yo moko et a différent no ba bete liyo
N'était ce le bani. Merci. Awa tous en monde moko ya tic-tac l'axini. De pam action réaction. Période des autres période de karaté. Période de karaté na osala te hôtel ba yaya kulutu ba maman. Mais le lo est comme biso tout faux na guerre. Pourquoi na bi na guerre? Guerre l'axi boy. Au moni période même na ba famille bo lingo za kasu mingité. Oza la malamu moko jo aider na famille bakanisi lo mabe. Na ko sauter. Oza na copie moko souffrir nango. Ozui. O aider bandeko na yo. Ata ba ko ko la yo te mais opesi. Na lobby ya mutu azaki piaka so kabele $100. Même na famille so sali mabe. Comment yo pèse $100 quand on peut machine que le quoi pèse 100. C'est que on pèse maman na 1000. T'as la jalousie à battre. Nous avons nos vérités. Yango mon peut te baki bobo te peut bimisi biso bazoba. Yango na souffrir. On moni comme aka mbaku pe comme aka mbaku. Soko bobo te na doublé au monsieur mutu mabe. Lelo yo na ba famille ka kotoza mutu mususa ko yina yo sans cause. Pourquoi? Ndenge kaka yo zo pusana na likambo zo sala. Ya se pelité po za na aja muke, ya mukolo me akomi nanu yo te. Na te so comprendre. Ndenge yo zo sala oza a. Musalo sala lango zo sala boy. Tango ko ba connaissance ndenge sala papa pire musu bo za na quartier. Tanto sana mayela musalo ko le kala maboya ko sala ngo. Tango kuta na yo akomi jaloux. Alunga laxini. Mais erio le karapo ndo luka ba vi bo filmer, akomo mona nini? Oh azui. Agonyo kama na moyo nazo bana ba vérité à vie. Or nzela ya lipambo li na peso conseil ko banda lelo atoke na église ya munene tonda ba ange ba mapapo bima soki oteya mi moboko tchelongi na moyi ndeko nanga na biso vrai nzamba kotika yo te po priaka akobatelo na ba accident avion ko kweya yo bimise chef bo pilaki mingi mais na likambo etali ko tia 100 francs na poche o kolela. Na bio kolela anja ko kitata peso copie na biso vérité batu bakosami batu bakie komitika mitukumba nyo son église comme si na nzambe kuna nde akosaba ko faveur non et pas ko sambeleza pona ko bongsaka communion ko ba nzambe bien et ça voilà chaque tongo totombo la capable voiture pona hôtel la moteur mafuta tout pona hôtel ka ndingo ko kende nzele sala kitoko tito kenda ko kamateya et ça pona kembisa biso car to bonga makamto mikolo yeso ko yate mikolo ko kufa te mais ko bongo la moteur mais uta en église te uta na yo moko so ko changer te ato memi sa comme bakata bible retourne dans la verset priano na butu mais ba furmi ba no awa penda feza makasi mais ba furmi ba feza makasi. Mais yango te ko sala ke so 100 francs et lo kona bato bazo comprendre te ndo moni na Afrique to kabeli ngambo na biso nyoso pa bato babonga bonga mike na bato bana ba voyage a moins ko sala na ibo coopérer na ipesa la ndenge ça mais pamba bondeko nanga kaka copie na yango kende lelo te lobité au pianga raison. Merci beaucoup Pasteur John, toujours avancé massivement dans l'émission na Pasteur John confinement sali que non ba maman bazana banda ko papa bazana nda ko barizate de on mela masanga Pasteur John so na mela ka se yo mela so on melaka te bon ebite ninga na mela otuni question na mela nyo seza mai tout maman bazana ndako papa bazana ndako est-ce mabale osonga bien ndongo lo bakena mabala bakima bato nyo osonga bien bon kozonga bien eza esenga kokuta te mobali po za kofre bokuta ni 4 jours 5 jours de bolingani te or moment yango yo mwasi fandisa mobali bandako yebisa ye tozaka na ngana yo anandako lokola confinement ekangi biso est-ce que ni na salo ya mabe o kimaka ndako ndako ya nokite ndemo bala ko bimisa munako batem mama so na boya ka tanto pona langage no ezakama mabe beloko na batebele ba yebite ezale na ko sangana te o sepelaka na komi fierté yana mwasi mususu so ka sana mobali alinga ko tia propriété bandala mukina tongo ko solola na ko solola ko sa misale sil or mwasi ngana mona mwasi ya soso ko ta sukola ka te mais so talika mwasi ya soso ndenga leke on senti auti ko tia beauté na te so comprendre ngam na jebisa yo kotala kaka elongi ya taba mwasi osanti kaka asana elongi ya rouge à lèvres nazo koyebisa yo on appelle ça schéma na vie il faut koyebaka nini yosala tokosela satan na envoûtement n'a rien à voir likamba confinement on est tokuta na mandako mama ko sepate papa komi libre pas zangi pas sa kokendi yango komi lokola bouke misère na ye na mandenge belé mais oh problème ya fandi c'est beau fanda non siko problème eza nini papa nini asala kwa mabe omona kanda kungai to fandi tongo tipo ko sali nini de mobali faut sa courage moi c'est mobali faut boza na dialogue ko lingaka te moko dominaka libela moko kwa koloba te libala ntikala kapante abando tongo na pembeni sa oyeba ko se na pesi yo moi si ata tanga te mobali otanga tina saba diplôme tina 100 yo kaka moi si
moi si malobana lobaka et contribuera à 80% na fia mobile mabe na biso mibala lelo koto bandaka na moi si bozala te kuko lingaka yo ninga moi sa catégorie na ote tant pour ça na ka muke ko tangela ke ba challenge kala kutu papa kala la kota salati ta pecho pa singa lelo anga pecho singa pona tuli tala nga bimana ba momi foje mibala bon bazata lebele moi si fo yo kakaye alingi nini yo pe mbali psa mama matin ndenge zana so tamki na tongo à part misala ofanda ka boy comment so dingo bimando chaka sweme ngana ndako chaka swente yango moni mobali so ka bimini banda ke so mbata cigarette ou bien ke so mbata lo moni mo seno texte galette amoni nga cheli propre moteme ke ku kuna yo moni na ba chaque fois moi si nanga blandine personne ça chérie je t'aime zala na bolinga modèle bandumba mais na comportement basi yandaku voilà na je comprends na ebisio so na chérie yambaka ndengo lingi et puis côté to zana ngaba tu ba yate e bela bana babota misa bise ya poso nga pesa bisi be bokilo ye na zo liboka na tuta pondu bo baby sa mabale on bana mi ba kola ba kunga wana mitu ba ya bien me kota bise rupa o bise on se ba so ki minga fa bolingo ya nde un puis ça moi ne fanda na bagage 2 na zo biso ba chez moi. Voilà, comprenez qu'on ne saura pas retenir nos rires qu'on est avec Pasteur John. Pasteur John, on a un minga. Makasi, nde pera linga roya, yonga pena. Bolingo, eza lokola mutala. Bolingo eza mutu na mutu na koina yi. Bolingo na bino nde bomengo fotala. Bolingo fola sa expression ndengo lingeli mutu. Zalaka à l'aise na otali moso yo lingi. Kobala na loenge tekewe na sengo to na bote. Telaka na ba critère na lingi oui. Moi si na nga yo lingete malingi ngende naza. Mutu mzaka ba critère na yo linga jeep nga lingi voiture mukia lingi remorque. Est-ce que presse a changé? Prince moko me ba catégorie charge. Alors, si on a linga voiture à ketch, yo pesa ngamba na mata jeep pona nini? Tika nga na ketch, est-ce que ko na prince ité? Yo mona ketch double remorque ité. Alors, mutu na catégorie na ye. Donc bokende mabe, o pesa baninga acteur na likambo tali yote. O alingi pona nini? Alingi na ndena kuteleli ye. Donc tu comprends. Merci beaucoup, Pasteur John. Je profite aussi pour dire merci beaucoup. Là, je vais directement au président Jean-Cy Kabea. Pourquoi pas dire encore merci beaucoup, maman Nadine Mbololo, depuis quelque part, en terminé. Pasteur John, est-ce qu'il arrive là un jour que non? Moi, ça cause le zemi. Bon, Coco, c'est l'engagé, mais c'est rare. Bon, Nandimi pété, mais. Oh, il y a là, bango, c'est qu'il y a là. Mais Nangalo, il y a pété, non, il y a pété. Peut-être que peut-être. Kobanga comment kobanga zemi mutebi mbonga bangi te muto kobanga zemi meloko ni zemi kuto chamana na mkino na kobanga wana makamso kobanga wana itatu makamso zo tune za kokam kota zemi za kobanga comment bo sangana ki yango eza lokola mwasi andumba so kazu zemi na musana ya kobambela nani eza ba condition vie na musala kuta nango au moins muto mzazana kopi na kuta au moins na vie faut koyebaka ndenge tozawa faut koyebaki tout est permis mais nyonso eza ni sengo ndengo lingelelité n'était sans comprendre. Et là, comme si on a reçu les rebelles sur l'Ibakou, mais pas dans les salimi. Exemple, tu finga batu msuba zoba comme si balinga fina bangote, or ba força fi mi bakuta na batoko puye bangote. Ba msuba ba força fi bazanga ko batela. Ba tiga na masola nostalgie na babaro ba lango ka mekufa kufa batonga ba immeuble. Ba tigara. Surtout ba fina ka ba ya Apollo. Ba ya Rodero. Ba na ko kala boye. On comprend? Nde bato na ko sauter. Or, vie actuellement, ce que tu as ce conseil, les lois sont patron. Pourquoi m'empâque comme il passe? Pourquoi m'empâque comme il s'est banzoubi? Pourquoi m'empâque? Faut ça patron. Mais les lois, pourquoi m'empâque comme ils sont? Pourquoi? Moukileye na bizale lignon ce que nous ne commis kaka. Nous avons ce conseil. En plus, bato les lois balingi bisengo koleka ikonzo. Ce qu'on dit melinga. Totali ba famille toyate. Tokomi na souci kaka nanginda. Mais avant nginda. Lukela konginda schéma na nous faisons na mutu oyo ko créer le pona konginde ya or konginda na konginde za na catégorie ya vie selo ebandela mutu na mutu na mona oyo banda na paquet moka cigarette kutu bakabela kaye batuninga na mela ka cigarette abingai ba pese paquet nzoka mela kate ayo ko tala ko senga passe abandi ko texta na coin ba choli yo penda ata tiji moka de ficha kate pa lelo asala boutique po koma mutu munene moni ami pesa ki na ngwa focaliser abongi. Or, tu biso to mona kaso muta bongi to kumisi. Or, nzela ko bonga foti yango ba principe wa classe ye. Avant tomba ko musapi na classe linga ko tanga kaina poko nyoso na ndako lelo bana minga ota classe sababu ki kake ko sakana. Era classe kando so uniforme mbang obi male shake. Conseil na pesi yo. Vite bele yo nanga to zo bomanzoto ya ko sala okomo yo komi pozo continuer na to zo kende. Erone ya fandi alingi conseil te. Ko bien ça ko kenda ta $30 ba sangana ba ninga ba ke staff.
Or tant que ça la staff oui nzoto na yo ko sepena bon ça faut ça na ye siko so otondi sie lelo liesie lelo lobby or za na pose sengo mususu or na pose sengo mususu za na mbongo musoko mema ete yo ko soka keba keba o ko vivre na comment au moni place bisengo tiki biso na point de lo na point mort on a démarrer la manœuvre au coup de pelaka na pasi OK tiango na titulaire et même on a voyage pour tiens marchandise et belé bokomi kota zéro démarrer rekati o kotini kango ndenge belé batika na vie a mema vie na loyenga bisengo sa lukela ngoko bomba yemoko akoma na kateti korona yebe kati batumsu basituki pa copie na ngai ba yebe ga coopérer pa bimak mais konza ko bomba mbongo ezate mutatkele ko telenga na ko kam akoma na bana makama mike mon frère kozalaka zoba te na vie talaka ba famille to ya ba condition ba passe to kuta na ngoto senga te biso moko to senga te na côté to ilate to kuta na vie ndenge challenge est-ce que koteka dignité ka likola pia ko panzaka sengo ya pasi na bina ndako pa baninga or bato se betre masolo mpi bana mikumba monde za lokola ba équipe kuta ni moko bima champion lokola kufite zala ko banga baninga te pona vareza kitoko tanto na makolo ba bibalete bokoya na kupa mudinda bazo tshela ndoko ndena makolo ba jogo parce que là que c'est biso complexe infériorité au bangi biloko na moto pona solo ndoko ndeba batkele ko lia ba ki musuni différent et ça kutu kitoko te yo ke na solo ndoko lengi agua pendeza danger or ya main ya ko mikolo longola complexe to biso tout na terrain oyo ko ya ya zoki komanga na zoate ate umeli to koma na rond point zala mbamba na vie eloko esangi biso soko so lamba na bakoni ko banga milinga te makasi ne pepeli yotoka. Merci beaucoup, Pasteur John. En tout cas, nous allons avancer petit à petit. Connectez-vous, branchez-vous sur Congo Mams Télévision. Il est un numéro, vous allez se poser une question à Pasteur John avec le temps. Botouni et ça, c'est vraiment bien ma casse. Merci beaucoup à mon vieux Alain Bila depuis Amiens. Alors, Pasteur John, les gens se disent comment est-ce que toi, en mode confinement, Pasteur Ebele Borsenga, offrande via MPSA, Orange Man et Técheri. Est-ce que c'est là, ils ont dérangé, bien entendu, que homme de Dieu, il y a un jambon, on a une manière. Tuna bato basolo baka wana bango bata bapesa ta 100 francs pa mobola kola na ba venturier te na zo bisayo monde moko ya kwata biyoka yoka o soko se biyoka yoka bato na so mona ba sambela na mukolo moko ata sinya pamba boya ye moko asala te mais ko dezo kota maka mususu o ba passer ba sengi bino ba sengi ye asengi bandimi na ye moko ya bino ni na ndeko nanga ngazo kam en tout cas ngai elekela nga biloko lambite ya yo pete ba pesi yo te mozo cholongo loko ya yo ndema comme tout ça on a qui ça tika ko kipe vie ya batu mon frère so lingi vino telema zala sans foutiste kipe yo yela kuta na ba camarade nzamba pesi yo bango na copie na yo ko za arbitre ko tara ba vie ya batu te comme si ba tia roulage na vie yo moko na nutala na eli nini nazo kende wapi eloko se bo mabiso au moins na mutu muso asambela ka mama na songel mutu musu pas ani kala bona bebi kota musu so mona penda doki na ebite côté classe atanga makambo ebela se pe na musala mais so bandi ko tonga on dirait voyou bazata lebeli ngana mwana mobala zotonga mwasi na yemoko na famille na ye mwasi na nga lia mais mwasi na yo ali atikutu ko se pla mwasi alia bien lia mingi po santé za la pourtant totana mnazo mopena nzoto kwa mimi bokausa basi otengela mwasi bikolo na ko sote ali mbali misusu ba mitama atinda mwasi wenze na papier ndira ko bunga ko so mande mama ko kote baluka pa mamela ali yo moi ça qui on dit tiens zonga zote mananzazo comme to senga mai amoni muninga na mai senga fa tikela ngandambo libala boy même ta furmi so bazabe ba ko kabwana furmi moko ta ko lingomba na sakana na lipapa nzinzia yo même furmi ko ka condition te baka démissionner alonga baga ba furmi mi au baga ba furmi yo nazo tchabasika nazo biso et puis mibala ba pia quelle exigence à mission ko ba bonga atika 3 minutes nalingi mbanga ngombe mwasi na wenza komiti siku omona mwasi ati wenze makolo poto yango yo bolandaki muyibi bokwese kimbongo mwasi okomi boye mamae mobala balele na wenze kola kweya kizunguzungu qui de bile ba motene moi depuis Rotterdam na biso passe mbala bongo ce qu'il faut ça la bonde na ngona so ke donc ki ça c'est toza na makambu mibala bongo toza ebele yo moni faut pas le chercher tableau na nzungu na ko yebisa yo mobala wana zaka soki mobasa bando lamba alinga suko bimate kitri bosanda kuna juna njoka totala alinga ko kaba minga ko pesa na nani Fogé vrai mobali kara ce tala na bano frère na ko se plater na mobali oyo
akosaka mwasi na ke aliaka ma misunité nzo ndena maleo azaka molei misuni po ba comme si to kutana ngo tala tolo ba ki ba changer gouvernement et bela mibali faut ba changer biso na bandako nazo bano to bi ko gérer ba cité surtout mibali ba botsa bana ba sia batu na bandako au mona kanga lupango salate ba tika ofelo botsa bana mbali misato e beta ko bare ba bokilo te mobala zo tonga ba bokilo a mwasi pa mwasi na ndeko na bino penanga ngaka ete mais okanga lupango ta ko tala mais finalement mais maman frère na okoso to tsa libala manka or vrai mobile ya to seli kanga lupango to soki bokilo ye ngana ko za la piaka bokilo bi menga brisque oyo na ko ndima na kota nyongo na quartier na tikala ko swana kenene sengo ama ko pesa 3 bières na ko simisa ta TV na bina TV ko na box mama simba TV pesa 3 bières pesa $5 bo fanga ke ni ma zua tina rabis na baluki oke malamu wanzo senti que non akanga lupango te malingi mwana na biso mais yo ba beau frère rien na bino pe ba basi ba kosa bino oboma libala yo moko ozi problème na mwasi bozana mwasi na ndako mwasi zo betele masolo famille na bango yo pokoti na compte masolo mwasi omoni ngai tenga na kolaka ya na biso na akbokolanga mabe mwana mama leki anyokolanga ya mwe soka yena ndoko yamba itata bilo ke sana chela kaite masolo famille na te pona okomona ndeko na yepo yinie bo fe na ke OK madame yeba ke ba rapport ezokende ba mama lek ba mama kulutu o ba bela makolo wana ba rimatise o ba kendaka te batina ba espion bango ne ba bongsaka libala bango ne batinda libala ebeba tango ba espion ba jana ndako soki mwasi asona kina aboyi bande no kopesa bango yo bo frère solo so nga kende bimana kidiba simise mwa ticket tango kende ba ya ayamba nga bien te mais mobai na e OK mukolo bobeba na mwasi ko masaki zonga pamba ina yo mama kulutu yo yebi ete te a mobali malam be espion tango ba kendaka ba zoka fufuna ti na ticket conseil na pesi yo so bazaka tenga pena okokama ko kende te wana mobali mabe babomio libala conseil na pesi yo famille ba yoka to so mwasi alobi na yo zane kenge vie elo zo boma biso to tondi na intelligence mais to zangi sagesse ebele babalani batie basi bandeko baboti bana babinenga obokola te mususu kutu mwana ya yemoko propre abiteka koza mapambo lipa mwana kasoko bimio sengi simbisa ata 100 francs asomba biscuit sakana o mwana ko sakana mwana akoma na mapambo bosi la papa biso tanga welanga biscuit lobi na opesa bino te déjà tinike papa ko tozo kende kopesi esimba mais ba papa misusu boye nazo banoma kama mike tala to wana ba bêtise ya mike moi si pas ko komisa au député na quartier ça postuler na lobaka ngopé chaque fois yebi otiki la ke ba 3000 5000 muko zumbi obeti makopo 50000 yaka simisa ata 20000 so ko tunya nini tikele sengo na ngwa vivre tant yo kende et puis tinga ka bilo neti mayebo au kama 20000 na mayebo ko kanite mayebo siko kana 2000 18000 na sana ngoni au moins na moi c'est comme biloba loba tanga bando lamba mona baninga on ga somba secret tanga somba secret baninga ba ko senga ndam ba ko mako ko pousser les motos satinda ba ko mpe ba boy tanga ko yoka bando beta masolo mobali na lokuta na sola musini ba boya tanga yo ko songa na poko ba mbota loku mais nazo kama na ebani te ba mbote uti moi c'est possible pour pesa kimbonga wenze bien c'est facile. Merci beaucoup, Tokomi Nasuka émission Nabiso, Batutu Balandaki Biso. Je dirais merci beaucoup à mon vieux Dadi Mwemba depuis Belgique, Bamboti Yangwana Chik Mbelani depuis Autriche. Passage on a habité. Est-ce que tu peux avoir un message relancé na Batutu Baza partout dans le monde, Batutu Baza confiné, Batutu Baza n'a pas de problème. Ouais. Problème n'a pas que côté Baza Bata Makaka. Comme nous kalaté, tout ce mécénie. Nzamba Sungiru Simba. Attends no propre ko talo pire keba attends moi si no mobile no soka bimeka bimili banda zo ko pesa bis na lwengete zo mundu kana tala soka sana ngo ting ezate bis soki te taliyo o kende sa oyeba mikolo confiance ezate tambo ne kengi ko ngape ba pa mingi te pour roti la parler batam comment ba visite na corona ko lukani na te so comprendre po timsu ba mangbongi trop ba timsu baningi bitala tala et puis ba kana ba l'air kaka fragant ça bloque fufu ngo to ka yo na bimi magana kana chance na chance to ko lexelo pilipili côté na yo ko yeba yo to ko back sanction eloko ni non je biso vérité ba te bele ba mabe bo bandi démarche makala ko ko ça va quitter elle kana final o ba j'ai titulaire yo ko ma final moi tout le monde bandi na content ata pesa bandi boni ya fil ba tant ba na courage ko tumula ba na lenso pecho koli ya we non azali kumukolo na kola dikola fu formule ba ba pa yo on dit ba c'est plein na yo. Moi, je tamboli sur la société comme c'est vertige de ma box.
tout le monde va na cité tala mboka oyo poza la kwata soko sakanya ko kufa vers kotala biso to yebela vraiment na kanti na lela batutini bazela ndanga donc tolia pete base na vie yeba mutu zonga nyamalo la frime ko nyate bango diso tiki matanga me ba raison na répondre papa nzinze mata bongo yo conseil na pesi passage numéro na téléphone et puis ba dédicace na bato balingaka de partout numéro na 084 75 18 112 bambote nanga nazo pesa kana ba liste koli mbote nanga sana na ndeko nanga Jean-Claude Itwa Bombo na France Jean-Claude Itwa Bombo Umela na pesi mbote na mama Geneviève na Montpellier yaya le bleu papa na Victor na France kuna kana Montpellier na pesi mbote na ndeko nanga Verzino papa na Charles na Ukraine na pesi mbote na ndeko nanga le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya Umela mes respects avec maman Lili Peso Zabatika maman Bumbu na ebite na loba sans oublier couple Nzinga Sukid na Caroline du Nord na pesi no bambote belé na pesi mbote na ma Janine Malasi Bolongoli waza na Pays-Bas Umela na pesi mbote na Ebwangio Priska Estelle na France base sans oublier Diamoneka Sylvain na France Dilu Suzanne qui sema na Suisse Henri Kokobika na Allemagne na pesi mbote susuna William Anona na Strasbourg yependa base à pilier sans oublier Adèle maman na Christophe na pesi mbote na Tété 4G Tété camarade ya Blanini ya lancé des saillots depuis Kala Umela na pesi mbote na chéri na poyebi gros bisous pesi sabatika yo base yo yebi tolela fort biso tu tolela fort hein kala mingi te babomba moto me milinga te donc kala mingi to mona makambo tout base vraiment chéri Blandine très bien dans le lobby après confinement de dada na te mariage on tient na stade soki wa pesa ticket likolo vraiment pour botourele kebele vraiment gros bisous pesi ça na pesi mbote na monde entier na bobolela to la pète coach Gisino Umela plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Mel Parfum ye pesi place ça en détail autrement dit Matoufofa Anna plus 33 75 39 030 94 chaîne abiso Congo Maps télévision bo s'abonner massivement na yo moko pa ya Doni Oumo na Fischer Sam Fischer parce que ça vraiment de Ronanga Nzamba Pambola na les labino tout fort sans oublier ma Janine parce que ça Umela na ma Vitaline na bo sanité ministre ba jeune Mondo Moussa hydrocarbure fanda na yo vraiment na pesi merci na papa nanga Igo na ville na maman place Bozanzamba Pambola na lela bino tout fort mimia iko na Afrique du Sud base vraiment Nzambe asunga biso nyo so régidule le cerveau na yebi bino tout boza ba pire zino ça fait la double nationalité kolina nga bongisa batika yo. Merci beaucoup na batutu bazaki opportunité Orlando biso je pense que non bozaka vraiment belé et Orlando Congo Maps télévision si je ne vous dis pas de bonjour vraiment Izamabe parce que bino musabonaka vous partagez la émission na biso là je vois directement Victor Mavinga na miano Dodi Souvegelon Lilouen Yves Bonga famille présidentielle je vois directement Vieux Kulpana Londres Aïché la Mabélé et partout en Botenabi. On a resté branché. Merci à Sam qui a opportunisé la rencontre de cette émission avec Pasteur John. Merci à Justine Tchala. Merci à Fashion Miguel. Retrouvons-nous prochainement pour un autre numéro. Merci.